Bandeko, bandeko, toyoki biso nyonso famille moko, bango tuba kofi, na France, toyoki ango, ezole kape na TikTok, 4 personnes, famille ya 4 personnes, mama, papa na bana, bakofi, tango ba membi bango, l'hôpital, no tango ba sali bango, autopsie, ba docteur ba confirmé sans équivoque ba liaki biloko ya mabe. Alors boyoki peka kana kati ya TikTok batu ba komo pesa ba opinion presque ya batu nyoso ekeyi boy biloko wana ba komandaki na mboka tangwe ye, yangwa nande ebomi bango. Bandeko, gana zo pia bino opinion. Na lobite opinion wane za mabe. Mesi na ebi saki bino ke, mokilio yo, eza na bato pe ba bomaka. Boyebi, bango te, pe bogondima te. Me bolanda, même na muntuka soko koti fungu lezo demarete mutu moko te akolobakaka essence sili te mutu moko peta koloba batere sili moto te soki voiture lezo demarete eza opinion moko te ekokoza l'essence sili batere eza faible to essence ezali batere eza pe bien. Mais circuit, y a à l'image ou épédisaka, des problèmes. Donc, ezala makambe belé pour moutouke pelate. Ndenge moko, bandeko oyo. Bakoufi famille mobimba. Tokoko zwakaka, hypothèse mokote. Le kolanga papa robot nazaliawa. Naza moutabe motion te pour na yebi. Ndenge batu bakufaka au moins kamwa mingi surtout awa na poto. Alors hypothèse wana na longoli yango te na zanango mais na bakisi ba hypothèse mpote ba papa ba mama bandeko mpote barando na barandonette mpote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote ba namike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anwarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, na kanisa bozomo na meme, na kata France, makambu mousu esalamate na mukili, esalami mikoloi. Kotumba na ba prefecture, kotumba bofi bofisi na l'Etat, ba biro ya l'Etat, kotumba. Ba bilo biro ya mbila. E sala magate. Bako suka nenge nini, nazo na makambo nazo loba, nazo kiena nukoteo pobo landabie. Bako suka nenge nini, bako kanga, batoyo, bako dirije manifestation, na batoyo, basalisa kiango. Me suka nango, bako menanket, bajis bako sambisa, mingi bakoza libanda, misu bakoza na interdia boye, memuta kotika na boloko azate. Loba kometre susu di kambu moko ba mona kiyo, to soki ndenge nini. Sinote, bakoza libanda, ndenge bokecho wayambo. Lokola ba mona kiyo na likambu moko te batika kiye. Alor,
siko ba acte abongo tango ba tikaka, eko bandela lisusu. Doge la kisi, na justice ezo bima impuissant. Bobo sanate na lobaki na bino bien. Soki justice ebimi impuissant, mutasala ka makambaza service secret. Service secret, ye asala kaka makamba mabe o luepe kisi. Mais donc, wana na tchango entre parenthèses. Pourquoi nazo tchango na liwa ya bandekoy? Parce que eza hypothèse epe kisamite. Bandekoyo bazwi biloko ewuti Afrique. Bakomandaki biloko kolia ndenge kaka biso tuti daka. Boye langai bantaba, bambisa zamba, bambisa okauka, bapondu e yaka nango. Na mukola lelope e ye. Lobi pe e yaki. Afa bango bakufa e yaka nango pe. Bango pe ba owa kufi, ta mososo mbala libosote, bazubi loko e utaka mboka. Siko bakufi, fami mobimba. Munganga konfirme biloko baliaki. Pe awa na poto, tango basara kotopsi, soko kufi. Batila kyo loka mabe, munganga aza kapable ya kuyebisa, eloko nini oba chakyango eloka mabe. Wana bobo sanakate. Na poto awa kukuli eloko boy, oli eloko mususu boy, oli bandaku divera. Metangu basali otopsi. Poba yeba oye bomiyo, bako yeba okufa kina pondu olia kipa nani ote, mokufa kina ngai ngai. Aweza poto, bayeba kanabi loko oye bomiyo, tango kufisika. Tango ebemene sali, 20 ans tena sama bele. Pona sama bele, apre 20 ans, bako yeba pe, soye batela kiyo loka mabe, eboma kiyo. Me bako yebate, soke zalaki biloko nini. Me soko kufi, loko la bandekoyo, bakufi, alor, bako yeba, na eloko ango oye bomiyo biloko ango. Voir mem, bako zwango tina bestoma na bino. Alor, tangu bamunganga balobi biloko akulia wana ebomi bango, alor bako site. Eza solo, bako kipe kosa, me bon, tocha bako site. Po na bako sa, fo bazana entere nango. Loko bazana entere te, entere pe amboka te, bako site. Me liwana bango, eko kozala, biloko oye wuti na kati Afrique, bachaki ango eloka mabe, to mafuta bachaki na kati ubye nini, basomba kiango na bidon moko, ememaki produit moko toxic, donc eloka mabe, tango zwi uil wana, to mafuta mbila, ememaki eloka mabe, bo, no, bango kutu balamba gite. Ah, bon, to sala kaka, kuna bachaki eloka mabe, yango bomi bango. Siko deuxième hypothèse ongana loba esunini. Bandeko bozomo nango pe na YouTube, na television, pe na TikTok. L'État azo kanga kosakana te na France. Babiloko kolia oye utaka na Afrique. Bofungula matoi. Badouanye na aéroport. Bazo kanga biloko kulia. Ngamoko natali na TikTok kawa. Badouanye balobi. Mwa pase to tumba kiso kombye de tonne. Kilote me tonne. Don ebele. Ele ki deja ba 1000 kilo. Likolo ya biloko kulia. Mezo ya kaka. Wana badouanye motu balobi bongo. O bazo kanga na aéroport. Ba yebi peke e yaga na poste. Ba lobi bazo evitango pona ba maladi makambo ebele. Mezo ya kaka. Neti na minute yonatango bakangi. Batu bazo ya
ba valise o ezo d'Afrique ezo zanga kakate biloko akolia ezali bokotu nanga papa robo etalini na solo banabino bofungula matoi ba douanier ba ko travailler toujours légalement mais ça gasse et dérangeaka tangu bazo pek sabino boyaka na biloko te bozo nanga vrac bozo zo place ba douanier oreba sala makamu susu ba komi ko interesse mingi to bazo passer temps na ba valise na bino donc mbongo alete so kinde perte ba douanier bazo kanga makaka na musala moko ba tumusa ba pimbo bazo leka ba tumusa ba memi mbongo bazo leka ba douanier ata bakanga na mauve bata pimbo memi koloyo ba baze mingi na batoyo bozo na biloko akolia pozo mona na deja moye ba betango kareza te fo bakanga bokolobe ya musana bango c'est bien ya musana bango tango eza c'est de trop eza risque po na mboka na loba na bilo boy nga soki nazo pusa neti muntu kana nzela na hiver to pelisaka minda siko nga na pelisi minda te so bakangisi nga na polisi na tiami na mupanzi voiture musupe zoya bakangisi yango po apelisaki mwinda te totele mibale wana siko nga naza moto mwindu moto ya mibale batelemisa za chinois nsima ba voiture musupe zoya bapelisa minda te ezoleka ba polisi bakangisi te baza mindele pino bokoloba to moto mosu akokoloba akoloba monsieur l'agent ndenge ni okangisi biso tala ba voiture monsieur ezoleka bapelisa mwinda te bozotika bango bongo bino bosa batu mabe boponingaka po na moto mwindu na ye aza chinois bokoloba bongo or que en réalité eza boy bambila na kata service na bango ba yebike pona sécurité na biso to bando tele misaka de voiture oye tikali ekoleka sauf soko ezana lika moko ya makasi koleka oto tele misi braquage ou bien lika mwa munene wana ba bandone o bazo sala ba landi wana mais soko kokani na o bazo tele misa ezali kama ba amanda mike mike. Donc, bako jere bato bakangi, oye tikali bokoleka, tango ba oba osale da bango ba mande, si ma ba kontine ko telemisa ba voiture mosusu. Bako ko telemisa di voiture wana te, wane sala maka na ba tiers monde. Awa na poto, e sala maka bongo te, soke salami bongo, e zape kontrol la munene, e sengi na nombre ba policier po ba sala yango. Si noté, ce que ça contrôle à mouke, tu es sengi quelques policiers ba telemisa, ba kamine pelisi mwinda te, ba zana nombre, ya ba muntu ka o bako telemisa, miso eko leka. Ndenge moko ba douanier, tangu ba zana kati aéroport, ba zo benda ba koli, nombre de douanier, na ba o ba tikalikuna, ba vieux ebele. Donc, ba o bazali po na ba vion o ezo uta Afrique to nini ba koza lo kipe ba tika li muke o rien ezala po na mukolo moko lobi yango lisusu lobi yango wana donc bozo tia bango na difficulté po na aéroport a poto avion kitaka na chaque 3 minutes minute 3 minutes moko ekiti 3 minutes moko ekiti 3 minutes moko ekiti ba douanier ba de belé mais ba vion mout côté na côté eza na batu na bango siko yo ba mona rake biloko eleke bele eza pe biente bozo bango ta na mbongo alete zo kende alors soki siko yo service la koti ya kwa ko kontrole bino ba valise te a ope pe ko pe ksa bino te
binomo bokoko banga ndenge za sikoyo fami mobimbe kufi banani bazo banga bato ba bengisa biloko na Afrique bakomo banga na kosomba kakawa ko bengisa oyo bako tinde loko babomiyo. Oui, ego zape na lobby teza service secret. Mais nazo pia hypothèse et koko zala. Bato Afrique ba tire bino pe loko mabe. To babosani. Ego zape service secret pour maîtriser bino. Bo banga bo dimine kwa na biloko ango. Bo dimine ko kimisa police na Château Rouge Mbango pour police sali au moins plus de 30 ans, ya kolandana ba mama safu. De plus en plus bazo landa, ba safu ba mama bazo baksama. Ba oba banda li bozo si ba tika, lelo bana mutu ba bandi. Na ba oba ki ba jene, ba kumba mama, ba polisi ba lemba na kolanda. Siko bilo kwa nera par poste na avion. Oyo nde ba magasin eyaka na bateau na conteneur légalement. Alors, service secret ko jouer parole. Na lobite za bango, mekende ke bongo. Ya misatu, ekoko za la pe barasula. Barasula pe eza méthode na bango. Toko seksa mutu nyoso, toko zane janti, toko finge logote. Me toko zula bango, na bakoli na bango, na poste. Kwe bango, barasula, balinga kosala mingi. To bachaka bango na batu na bango musosu, mingi na post, na likambwetari sante, na likambwetari polisi. Bama kambua minene wana, bisika bakoko zwela yo, mopaya olekipe sangungi. Donc, hypothèse ezali, panangai a partir ya mboka biloko ya kimabe yango bakufi comme tel service na lobby e koza pesima atabo mona ngo pamba oui bango basala kana makamboyo ozomona pamba sina lobby na bino na tango kala tango ebandaki elaki ndenge mususu lelo esala kaka oye basala kebele ya mabe atabo landi na YouTube baja o bazakuna bakoloba to sala kaka makamuminga mabe okomona jam swazo loba pe ya boma mingi me yoko kanisa ki aboma na munduki boye pa non bango ba bomaka fotie ya pa na bangote bo kanisa pe bangote bo ide ko tata ndambo ya te bo lo bagamba la moko bomoni ko bengisa biloko na Afrique. Talande ba chini bise loko. Esili. Alor. Siko ba rasula. Bango pe wane aluana bango. Toko benga na batu. Namboka na biso. Tango bazalia wa. Bazana metodi. Basana ki bele. Wana bolu konga atana YouTube. Boko mona. Siko parmi maloba na bango ya lua. Makamba osala. Yako chela ka batu. Eloka mabe. Ezali. E banda pe kala. Basala ngo. Banda kala. Kwa kanzate bako yaka nanda kuno. Partu. E loko yako leka. Eko yana libu monopolia. So ba ebe okoma mbala mopana yo. Bako fungu la kolino na poste. Bachango. Bakangi. Boko luba papa rubo. Ba idama bebo endengeni. No. Eza hipotezi. Potango bino bo lobi. Bata Afrique, bata libine loka mabe, ezape hipotèze. Poti siko to yebite, soki fami wana ekufi na nini. Yango nga na pesi 3 hipotèze. Na kwa pesa nga pe 10. Me na pesi nanu 3. O kolia biloko ekogoleka. Ewuti na mabuku wana fami, eleki na poste, memi na poste Afrique, bagosa langope mabe. Pour vous comprendre, pour vous constater, nous avons le capoto. Même service secret, il y a fric et il y a salango. Pour vous, il y a le capoto.
Vous comprenez? Oui. Si manangwe sana makamususu. Mais bon, moli ma famille wana epe malakimia. Mes sincères condoléances. Ezaliwa. Oba komandaka biloko na mboka. Sobo komande, bo komandeka. Soko tiki o tiki. Mais bon, zwa raison te ko bangi pour na likambwe kwe iliko na non. Na mbona kabino be mosyo na mingi. Liwa ya nani epesi nga mayele. Likambwe zwi nani epesi nga mayele. Ata na TikTok ato na YouTube. Na ba komedien na biso kaka. Na mbona komedien moko na chayika. Omwe di liwa. Ube set na lekisate. Epesa iga mayele. Na lobi wazwa kaba mayele na liwa. Bo, na sugi chawa. Potika la malamu. E chao. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakumba. Hein? Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait une nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, la famille de l'Eliakomba, Congolais TV, vraiment. Nous avons acheté notre Nous avons acheté notre boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kwaza nsaote donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengyakumba. Hein? Congolaise TV. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait une nyonso ya Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kwaza nsaote donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ba fa nyonso ya Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, je suis un boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kwaza nsaote donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.